atunaki monseigneur ya mbongo nalobaki na ye tata episkopo yo yebi pasi ya moko oyo te yo yebi pasi ya kolia te bando oyo yo ozalaka séminariste babanda kolekisa yo ti okomi na mbula oyo okomi pasi oyo balimboka bamoni yo yebi yango te yo babokolaka yo na mbula oyo okomi na kobalekisaka yo nandaki naloba bo etelo ya mbongo ebele na mboko nde eglise santo catholique tango yo ozoloba mpo na mwana mboka tala pete balise motema mpiko balise kabamba bakolege boboto balise bosangana balise movenda misolo boni eza kuna wana yo tali yango te bato oyo bazotiela mwana mboka asimba te eza ndeko kabila te eza bakongole po ndeko kabila ayebi te moto azobatela ngai ndeko Félix ate azokende Kasai na propaganda atia makolo na Kasai te atia makolo na Katanga te malobi azokende koyebisa bakasayen makamba vérité désir yo kanisi wana nini azolinga kende kuna basimba ye babeta ye bandeko na biso bato abandu ntango bakoyoka emema soulèvement na moko oyo ndeko Martin Fayulu ndeko Kike Mulumba tunaka yo oza nekolo nini na bandundu ti lelo ekolo oyo bimebana te ngana mongo ya bolumba makilata to ya bokingai yo oza ya wapi matato oyo ozoluka na moko biso toza 450 tribu na moko na Rwanda bami bale batuti na bautu babumana na Brazzaville baza misato babembe bangala na bakongo ti lelo koyina na makasi alaka na mboka wana tribalisme oyo ozoya kolukela biso po tokotela baluba to tokotela yo oyebana te aba pende ko Samuel to asate ki fa denira usna yo no ko mufutela na résidence de Bofundo na makampani tata kita pesa mwana tikala saola ye ko be boko to tike ko madate bimaka na mboka oyo yo yibi ko ina na biso to kotsa na mboko ina potesa na bato bazotanga na te ko ndo kapita imana kulutu na ngai auti ko benga na mani sikwa lobina na lelo de ko mate faula bimako kuta na mboko oyo kenye mtano ngaba kono na runga ndeko mate fola bandi ko yebisa batu 41% ajo yango wapi alomba komi na 50 ajo yango wapi tokotala ndeko tamwe mama na sina yebisa ki yo lokuta oye samboka ya bakoko oye samboka na bishika ko bangisa bato na bangisa nani na sa komore babomaka rosi bakanisa ka bato bakoloba te biso totelemi babomaka Thérèse Kapangala bakanisa bato bakoloba te biso totelemi malula tangisa makila na moko yo ejo atangisa makila na moko yo Monseigneur Kataliko atangisa makila na moko yo anabiti nengapeta tangisa makila na moko oyo isido bakanza ndenge moko na moko oyo bango nyonso batangisa kulutu na Floribert Chebe ya Fidel Basana tile lonzoto na ye monana te Armand Matungulu batangisa makila Passer Lukusa batangisa makila Mosala Nzambe la Chebishop Dino Fernando atia bongo ina ya anje kaka pona moko oyo okusakana mote ni kotango mamba yo sala déjà au fida n'importe maréchal Mobutu ofida ndenge mtaboti badeshe ina badeshe yo leki bato nyonso na mayele na mboko oyo kaka bibonga nyonso lokumu kaka yo te tata yo sokei ata suki wana ozotia yango yongo me nazolaka yo te yo sokei yo moto ofinga bandeko oyo bajournaliste ofinga bango baminable bato apasi yo bonga yo tswana eloko nini ozoluka na mboka bato yo moto telemela tata mokonzi ekolo kobima ndeko Franki Diongo na ndeko Diomi Ndonga ozopesa bakongolais pasi omoni na sena malamu tozwa Satan le diable totiani tokosalela epe au nom de Jésus Satan kobongola motema mais yo te soki esali ete mwana mboka bacha kwei liboso ya Alexis Mama mais bref na Belgique il n'y a pas aussi un gouvernement mais mboka ezotambola yango malamu mais tolobi te ke biso mpe tona na ndakisa ya banoko na biso naloba l'UDPS c'est une partie immortelle. Bato bakoleka na bango, mais l'UDPS restera. En février 1990, non, on a deux pardon de commander la pour mon compte. Mais tandis que Kondo Etienne Tshisekedi a kenasi à Mabele, l'UDPS est sur mon compte national. Il y a mon apolo banayo. Les lois pour tout na même bandeko. Il féri, il y a des cochons qui démontrent sa carbone. Et kufa pokolo na ba kufa. PDC, il y a papa il est yo. Et kufa pokolo na ba kufa. Même un père il y a maréchal Mobutu. Ndeko funda obeta kitolo nango ata mama Catherine Zuzu ya mobabeta tolo nango komema mukumba na ye ça lui suna vite et ça lui suna vite ndeko même PPRD kolo nango na kufide mais PPRD c'est kufi mwana boka ndeko polimisi ko baki PPRD
et du désert bon moi qui assez à payer pour payer yo ko ça que babere je vais pas ba uti côté les bino sikawa pour sa vérité des hommes na likambo etali penza pe akei ko solola na bapaya bapesa bango misolo bapesa bango 4000 téléphones suraya na anglais oyo et soit à connexion directement na satellite yango omoni bakenda quand même ko multiplier et loko na soloba bandeko basa na Londres bayebi makambo na soloba pe basala ba assistant le kwango bakei ko multiplier kombo ya ndeko Shadari et bima ebele pona nini faire monter na monde ke mtabongaka yango omoni mukolo batunaka ndeko Fayulu pardon mukolo batunaka ye pesa biso ba peuple ndeko Fayulu bibotu na mote biso twali na biso kana 40% ya résultat maintenant batuni ndeko Sholo alobi na 40% ya résultat mutabandai komene ndeko Félix Antoine Tshisekedi ndeko wa mbongo episcopo lokumu banda asali mbula moko na ebonga mu pekinya na mikoti te chose détournement de fonds basango bamamelo makambebele comme bref moninga na ye monseigneur Kasima ya katona coalition oyo FC sasa na mona cash mais les bénéficiaires ce sont eux bamoni ba bénéficiaires après on va ndeko abere rouge ndeko bati lukwebo akiti na nafi ayebisi ba yimbo kalobi ngai na kiti na masuwa FCC menatiki la muka na kati wale comme moi de loba ndeko tika na so mo maréchal mais ndeko Kabila ça on a bon il y a à peine 47 ans mongongo nino ya tikela biso o lelo ye mutako koche ndeko Félix be ye mutazo sala ye na biki na mayele na makambo nini o ya kokochele tata to pour ça moi moké bayo kabako na benza bako twa bwani concept la muka wana kono na ngo ndeko Félix Antoine yango Mama Eva Saïba na kotika ka kolobelo koyote le 27 juillet 2018 na Saint-Fondanda a télévisé mon amour à Félix Antoine Tshisekedi alobi Moïse est parti Moïse c'est pas pétien Josué maintenant lève-toi côte sa biso na terre promise le long moment parce qu'il va comment finga ndeko Adolphe Muzitu à l'état noïque pour le baquet je n'ai jamais vu un homme honnête comme Félix Antoine Tshisekedi yibisanga lelo ndeko Martin Fayou place où y habité la Katolo lelo a commis pour finka ndeko Tshisekedi okoyi kotia mwana mboka Félix c'est pas le baka limisa soki voilà pour ça bon na changement limisa motapo aza ko incarner changement les mwana mboka Fayou te salaka kindoki tata bale na lobi na komi kindoki na lobi na yo ba bandinga kindoki te na lobi na yo makambo leka na Genève ya la bondoki yo landi documentaire oyo mundaki misaka liboso alabani na kini mabe lelo ni boshadaka kenda wapi matono mingi parce que na ye moko bakangi na drogue kuna na mboka na bango lokumu eza makasi babifo bapandre ye badiembikisa ye mais mokonzi ya mboka yoki makambo wana a dépêché conseiller na avion mobimba paki na lettre adui congolais na Malaisie alobi tsona ya bosakoloko na makambo tata tango Congolais ki kokende koteka bangi na mboka ya bapa roulage azosala maseki na de bonhomme mokonzi ya mboka abiongoki na taxi bagumbami na se ayebisi bagarde abibokeba bato bayeba teke bozokengela moto atala roulage azopota na ye na chauffeur na taxi akotoba mbongo azwa mosolo bakobeta na makofi na kati akotisa na mokonzi ya mboka abimisi loboko abi yaka yakozwa mbongo tika ye yaka roulage ayambango atala botate ekola bimisi roulage ashuba na timito asalani abi boyinde kosalaka eloko na boyebisa yo moko yo yebi babolosi te basini soki baleka na mboka oyo babara moto baleka na mboka oyo bato oyo babetaka tolo basuka oyo eza Israel ya molimo mboka babetaka tolo te makilo oyo otangisi Galates chapitre 6 à chacun sa peine verset 5 yo kofuta yango dondo tata yo kobota mobutu ayebaka te ke kongolo mobutu akufa na 27 ans bato bayebaka te ke manda mobutu akufa na 42 ans bato bayebaka te ke niwa ambassadeur itinérant et de plénipotentiaire niwa mobutu akufa na 38 ans bato bayebaka te ke konga le lieutenant mwana mobutu akufa na 33 ans mabe oyo ozosala ekokitela yo ozelenge oyebaka misolo yango te moto esalaka lokumu ya moto bomoi mobimba oyo ebatelaka moto eza kimia yo okokima wapi tozali awa loba moko oyo eza ya nzambe te
ezala bato balukaka nzambe na moko maza na moka bapaya azokolelela nzambe mpo na mboka nange eza na kimia lokola yo ozwi mosala bayitilisa mpo na baku ata oluki ngai rosi akenda yo pokokende matondo mingi kobema ayebisaki ndeko Martin Fayulu makambo oyo ozoluka ngai nayebi so maneta basi batutanga na motuka na bika yo ata oyo wana natuta yo te ata susi ati nanukangama te makambo oyo ayo ozoluka na mboka tikanga nakelekemela na mabele atata nakelolala pongi yo soki moko echange bakozonga mbango bandeko oyo barwande boye na moko oyo toyebi ndenge bokotaka a partir ya makambo ya mobutu ntango atindaka mayele akende obotola nzoto abialimana nde kisika kando bino bokotela biso bolukaka bokotango na nzela mosie na ndeko Bosco Tangana basukisa classe na 3e primaire ye na ndeko Kabila nga na koboya no ndeko Zoe bapesi papier atanga na mwana oyo ya moke etelo ya mibale okotanga bongo te tata soko olia oyo eza Kongo nzamba ebi mbote balandi ya samba kwa Kinshasa wa epai elongi elonga le basambisa bla une fois de plus na Yesu Kristo na bino kuyambela bino mwana mboka na Kongo ya tata Gili na bino na tata pamba tazali penza papa ya Lingomba obi masolonga ina hilo nini vitu vinafanya ngolo sako mpaka le sako ndeko na ngai na profite pe na pesa ba ndeko nyonso bazola na biso mbote ezala awa na Congo ezala précisément na Kinshasa la capitale congolaise ezala même ba diaspora bandeko nyonso ozotungisa biso na koyeba ala ini ezoleka na mboka vraiment mbote na bino je pense que vous allez décider na émission yo kili na suka na Congo merci matondo mingi tata Gili leloko yo la équipe penza to mekano ko simba mwa mama na likambo penza iko tungisa ba imboka pamba te ba congolais bazali penza na kolo ebele ba kobika na mboka ya bapaya babengi ngai mpona kotungisa ngai penza butu bazali te kotuna mutu na likambo etali tate ekolo Congo ezali Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo akende kokutana na mwana mboka Joseph Kabila alalaki epai na ye wayaki na butu mpe alongwe na ntongo na masolo na bango bayimboka bakoluka boyeba kososoleyalaki nini bakotombola mpenza nkopo ya masanga bakomele bakoseke moto oyo azalaki lobi ennemi ya congolais lelo akomi moninga malamu ya tata ya bino mpo akodirige parti na bino na nkombo ya UDPS masolo mpenza oyo esimbaki bango bala na libanda basoleyalaki nini matondo mingi mwana mboka je pense que tozokoba na kolobela eloko oyo mpe na kolimbolelaka bayimboka esika nyonso oyo bango bazolanda biso au fait toza na problème ya gouvernement eza préoccupation oyo ezokanga peuple congolais lelo toza le 24 mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asali sanza motoba uta bavandisa ye lokola moto ya mboka oyo lelo sanza moto ekoki ya mibale tokomaki ou bien toza préoccupé na problème ya gouvernement mais nalingaki na expliquer bandeko le gouvernement n'est pas une nécessité primordiale pour faire marcher un état ça c'est un comme preuve la Belgique il n'y a pas aussi un gouvernement mais moi que je t'en malamu mais tolobi te ke biso pe to na ndakisa ya banoko na biso ke biso pe to za na gouvernement po to tamusamboka na kati ya masolo uta ebandeli tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi alonga maponolo na ye sans problème pe bandeko ya FCC to yebi pe ndenge babimaki majorité na Assemblée nationale mais la vraie majorité c'est le peuple d'abord. Or le président de la République n'a pas la majorité sur l'Assemblée, mais il a au moins la majorité sur l'ensemble des territoires de la République démocratique du Congo. Il est la seule personne ici au pays où il y a la base na sans Koluka. Donc je pense que les lois de la 10e rue, au Kukuta Bandikobaya Kawana chaque jour, matin au soir. Donc, Bakangama na bango na IDPS Yamakila. Na ko profiter na loba IDPS, c'est une partie immortelle. Bato bakoleka na bango, mais l'IDPS restera. Comme preuve, il n'y a pas un parti ici. Na mon kilo que leader na bango kufa, bongo parti wana et continuer pour subsister. Yali et pas ya Afrika ya ngele. Na ngambo ngele kuna babengi na mboka Mandela za kasi na bongo ite. Mais anze totambola toujours bato bayali wana ba kusama sala. Mona mboka oyebi mutu ya dekono malamu tikala limola yo sembola anse ezokobika ponkolo nango Nelson Mandela nde mutazalaki le premier président noir
le 11 février 1992 Nesika Mandela a bini na Boloko na 1990 le 4 juin, le 11 février 1990 non 92 pardon de Mandela a mon compte. Mais tandis que Kondo Etienne Tshisekedi a kena sa mabele il dépêche sur mon compte national yango na koloba na yo lelo na kotuna même bandeko il féri ya ndeko Jean Ndingo Nzakaribon ekufa kokolo na bakufa PDC ya papa Ileyo ekufa kokolo na bakufa même un père ya maréchal Mobutu ndeko funda wa beta kitolo nango ata mama Catherine Zuzu ya mba beta tolo nango a comme na mukumba na ye ça lui sur la vie et ça lui sur la vie ndeko même il PPRD kolo nango na kufide mais PPRD c'est kufi mwana boka ndeko police ko baki PPRD et du désert bon moyen qui assez à quoi il yo ko bosana ke babere ro chef pere ba uti ko telemela bino sikawa ko misa vérité des humains na likambo o etali penza ke moto aganyaka bokonzi ya mboka oyo ayali ba pesa ka bino mpifo ya kopesa ko twaka te na mapono ni bopeka ba kendaki ko twande batali na mawa ba lobite to futa mkondo etete sekeli musala sala ki ya 37 ans de lait te to futa bango ba ko futa boju bosali boyoka ni bango ba koloba il y avait de dur le lenge ba kana likota ni falase tata sika oko ba bato ba pesa bino bakonji ya bango parte kufa boya kapena mwa bo moto bondi makape bato basali bino bolamu ndeko journaliste eza somo eza na pasi na mawa kotala bilenge mibali lokola nga baleki bakoloba makambo oyo bango bazokoka kopese yango te lokolo tumboli ngai nangaki naza mopanzi mena kota na kata likambo kota ba kokoto okoba lelo yo kobanga nani tata lelo yo soki makambo ezolobama nga na kotia mope mosapi mope kika ba mope makambo te papa eyamikika bakosolo bandeko eklise centre catholique bayebi makambo nga nazoloba nautai koloba na monseigneur ya mbongo oyo oyebi nazongisaki na nzela lelo mpe nazoloba na abesholi ayebi makambo basala oyebi abesholi auti kosala mwa soni na moko ya basheno ya bapaya. Je pense que basango baza lokola na mwa bwanya lokola ata ndeko kisiamina te po basango bango batwaka mwa bambula biike ata tsomi na mibale baza pe na baninga basango oyo bazo kotanga mingi bango balokola te ndeko kisiamina alalaki lelo lobi ya mati pe poye akomi papa na 55 ans mutu azoluka sala licence et nzoka tricher donc bango baza bongo te soko moni muka telemi na miso ya bato yeba yete abandi awa na 5 agwa nani awa na 20 awa na petit séminaire à Jean-Marie Vianney alongo ake 5 agwa na philo amati na Jean 23 to na Jean Paul Ier ake kosala théologie et ngelo bake basa bato ya bwania mais mupe ake kosolola na bapaya bapesa bango misolo bapesa bango 4000 téléphones suraya na anglais oyo et soit à connexion directement dans satellite. Yango moni bakendaka même ko multiplier et loko na soloba bandeko basa na Londres bayebi makambo na soloba pe basala ba assistant le lobango bakei ko multiplier kombo ya ndeko Shadari et bima ebele pona nini e faire monter na monde ke yem tabongaka yango moni mukolo batunaka ndeko Fayulu pardon mukolo batunaka ye pesa biso ba preuve ndeko Fayulu bibo tuna mope tant batuni mupe mu palobite biso to alina biso kana 40% ya résultat mais tant batuni ndeko Sholo alobi na 40% ya résultat mutabandai komene ndeko Félix Antoine Tshisekedi ndeko wa Mbongo episcope wa Lukumu banda sali mbula moko na ebonga mupe kinya na mikoti te trésor détournement de fonds basango bamamelo makambebele comme preuve moninga na ye monseigneur Kasima ya Katanga avec qui a tiré na nzela alobi banda yo koti obali ko tia biso mwa mobulu olukela ndeko na o Jean-Pierre bonga ya musala ne il faut engager l'église catholique na zoni na likambo ya Berlin Rouge ndeko na tuniro na déontologie na bino ko ya nolanga ite mais na yebisa bandeko Berlin Rouge ya PPRD pas pour réclamer vérité des Syriens pourquoi Berlin Rouge ya PPRD en fait nako ya ndola bezana mutuna te mais koyoka maloba na bango babaki ete batali ba komona boyoka nyo bosala kibino na bango to peta te ko le Congo Félix Antoine Tshisekedi asala kina mwana mboka Kabila boyoka nyo wana e kotambola te
Bon, comme il y a qui m'a au moins yoka sikoyo na expliquer bandeko bazolanda biso po nazola la terre. Matondo. Banda tongo etana kiti sikoyo nazozwa kaka bapere ya koyebisa bandeko. Nayebisa bango. Na accord oyo. Tona coalition oyo FC Sasa na mona cash. Mais les bénéficiaires ce sont eux. Bango n'est pas bénéficiaire. Quel est ce moutulelo ya FCC to ya PPRD? Akoyi koleka lelo aya aloba pour la peuple. Non. Même les Koshadara ça na toi pour le soutien. Même les Komo Fasakana na toi pour le soutien. Pour ka bango mon côté pour beaucoup mila beaucoup. C'est bango moko ba kolobate les Koshadara ba mama ba pinisa ye. Mon konzi ya PPRD, mon konzi ya saline intérieure partout. Atele ma kwa lobake soki motafingi yo mama na yo pe soki sa mama na yete biso to aba bantu biso ba lakisa biso tosi na moko yo utana se o matina ngo bato yo basale te shadara longa te na moko isa ba mama ba bi o mais muto so ba likina moka biso to sa suna tina te ndi ba tchai muto na se ndeko Martin Fayulu ayebi ndeko na zokoloba na yo eloko oyo na telemisi nzambe oya pesinga na yo pe mabandiko bazolanda biso mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi akomi États-Unis mardi alongwe Sénégal na prestation ya serment ya président Macky Sall adui avion akomi États-Unis ndeko Martin Fayulu azalaki kuna poso moko pa mokonza mboka koma le mercredi nango tongo tanga na 2h du matin ndeko Fayulu azomdi mayango que j'étais en deuxième position Natie Moussaki. J'étais en deuxième position. Pourquoi? Le technicien central, Oyaki Makana Senia, Oyokaka Solo et moi, Mobalengo, a même un résultat nyonso. Et ça tenu aussi compte que les États-Unis a joué un résultat à partir du serveur central. À Kendakanamo. Il y a un moniteur aux États-Unis a sanctionné Nanga. À l'objet n'a sommet à l'État, il n'y a pas un problème. Place au moniteur de Kabéré, rouge, il n'y a pas un problème. Le problème est que abo akimisa bango ba point na bango ezalaki normal yango yoki kulutu na ngai Gabriel Mokia ayebisaka ndikonanga lobi ba point oyo pesinga esa ya ngai te zongiso yanga ndeko Félix asala 46,88 ndeko Fayulu asala 41,, quelque chose jusqu'à la preuve du contraire atikala ko brandir ba preuve na été ndenge ba juriste ba lobaka mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi asali premier voyage na Rwanda ndeko Joao Lourenço ayebisi j'étais ici derrière Eduardo Santos j'ai vu le maréchal Mobutu venir ici mais en Ngouema oyo bayamba été j'étais toujours derrière Eduardo Santos j'ai vu Mouzé d'ailleurs le dernier voyage de Mouzé Lourenço ayebisi je n'ai jamais vu un président congolais bayamba ye na Rwanda na Ngouema ya boye. Mais comment la Moka nous a contesté le résultat? Alors, moi j'ai tous mes preuves en main. Nazela qui peine de Konanga Martin Fayulu a brandi ma preuve. Jusqu'ici, rien. Nazongi n'a pas de Kabéré rouge. Ndekobati Lukebo a quitté na fille. A yebisi ba yimbo Kalubi, ngai na quitté na masua FCC menatiki la Moka na kati. Kaya wale komi mwa biloba. Ndekotika na loba. Hata kitina masua tipe atiki ba ndeko namuka nakata masua na lobi na yo na manda ya masua na lobi na yo tika na loba na yo vendredi le 28 décembre 2018 ndeko Martin Fayulu po ala ki sa leadership na ye a décrété ville morte en étendue mon république premier échec na ye ya moana vendredi 28 décembre 2018 a décrété ville morte et Simbate le même vendredi à Go azalaka na kabila na kingakati lui pensait le kola ya ke yuko senga bokonzi c'est que moi na mboka Félix pe kusenga yango na loba na yo na démission epelé madame Colette Brackman na yebisi ni ko kabila habitué à commune grosselle kabila tenait quoi encore abi au lieu de neutraliser d'abord le fils Félix toi tu as commencé à négliger d'abord les pères à neutraliser les pères pardon. Or, le fils, c'est plus dangereux plus dire que son père. Je voulais dire quoi par là? Bandeko bazo kanisake ndeko Félix, aza emusu nenge biso bandala tolobaka. Que kolanga ndeko Kabila. Soki ndeko Kabila akoka ko diriger mboko pendant 18 ans te. Ko chingo ya ko pesa ndeko Félix akochongo wapi? Verbe. Araki na moto. Ndeko. Na kutu na yo. Mongongo ya ndeko Kabila o biso batima totikali na moisate mais totika na mongongo ya maréchal Mobutu o ya kufa le 7 septembre 1997
aujourd'hui 22 ans jour pour jour. Mais le ce moment, maréchal, mais de Kabila, ça on a bon. Il y a à peine 47 ans, mon gongo nous y a tiqué la biso. Oh lilo, yé mutako coaché de Félix, yé mutazo salarié. Na biki, na mayele, na makamoni oh ya coaché. Tata, tu peux ça moi mon cœur. Bayo kabako na benza ba ko twabwania ba ko lumana londende pambate maima sombo ko bimisa awa e ko pesa penza bato moi penza limia le ko kota moto so penza moi bosomi to pe moto. Na to ndio boto. Mais kambo boko weza yini. Kotala ke yo na bandeko ya Kabila to PFCC bino cash. C'est bino de bato bozina bokonji. Boko memamboka bolubiete to sangana yo ko tene opposition ke yakanga ina yo to koma moto moko to tombola kita ekolo pambate ko mwezi bemboka penza ya soni. Sika wapino na bokonji botiki fali mo bandi na libanda mais likaba kokama batu bara bokonji ba ko buma na boko wela ni ndeko faula na libanda te ndeko faula sana kata FCC likambo te boko wela ni bino na pepe lelo la muka oyo bango ba betela kitolo la muka c'est kufi te bopati ya moto tu matungulu bopesi ye mosala mais Matungulu c'est un Congolais papa Matungulu c'est un fonctionnaire international Freddy Matungulu a sa même titre na Alassane Ouattara, l'actuel président ivoirien. Freddy Matungulu a sa même titre na Ndekonabiso Matata Pomi. Les gens ne comprennent pas. Les concepts de la Muka wana. Kolo nango c'est Ndeko Félix Antoine Tshisekedi. Muto ya sala la Muka. L'opposition actuelle, Kobanda, na makamo ya basango, Tilelo, Kolo opposition, capitaine Muto Azaki na Brassa, Ndeko Félix Antoine Tshisekedi. Yango moni ye mutabande kokumba bango molongo kokotisaka bango pa na bamupe koloba na kotuna yo na tango na ndeko faula la kawapi na kotuna yo ndeko musito alaka wapi na tango wana anendra muto ya koki même pas ko s'incliner devant la dépouille de son père politique Antoine Kizenga ou lelo toujours ba personnel Adolphe Musito a koki même pas ko s'incliner devant sa dépouille Monto ya sali ke ba Congolais ba yiba bilo musito achaye ministre à budget alongoli ministre à budget achaye premier ministre akoki même pas ko s'incliner depuis sa depuis alukia s'incliner devant depuis peut-être Saint-Tshisekedi ndeko ase kwa loba ki mwana sa fini moboti na yebo moboti ya moninga koto sai ndeko Martin Fayulu a isolé ba ndeko na ye asala lettre on a le 10 mai ya mvula oyo na Londres ndeko nanga Cédric Bopa tindela photo wana na sana ya Yves Bubula yebi makambo nga na solo ba okowe na kisasa yo ka likambo na lobana yo likambo oyo ezalaki kopelisa moto likambo ya gouvernement moto azotia mobulu na FCC ndeko Félix Antoine Tshisekedi pona nini na lolengeli bandeko ya FCC bakanisaki ke mwana mboka Joseph Kabila azaka na biki to azana liluba koluba epa ndeko Félix mokoloto ya lubi eloko ebomi makambo Christophe Ngwa Bouvier ndeko na ya mosala moko malgré yazana mboka bapaya na bozo sa mosala moko aye na mutuna ya motambo atuni mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi est-ce que es-tu réellement le chef de l'État des questions batuna ka nkolo na Yesu es-tu réellement le roi des Juifs yo yebi soki nazobeta no masolo na botanga yete ke yo zaide tata njo kamaka yoka réponse à mon mboka Félix Antoine Tshisekedi alobi je suis réellement le chef de l'État plein na tuni bandeko balikinga na mwa mayele bapesila okeseni entre plein et complet na complet il n'y a pas de plein mais dans le plein il y a le complet et loko wana tango salami bandeko FCC bayoki on babiboni biso tokanisaki ete ndeko Kabila sala eloba koloba yoka ya beti to lokuna plein bango babanzaki ete ndeko soka lingati ya mwa mokoloto ati ya moto na mosala il faut atuna bango te papa Maréchal Mobutu alobaka na 1966 attention le respect d'un chef c'est quelque chose sacré lorsqu'un chef décide il décide j'ai décidé au nom du commandement militaire que nous sommes au pouvoir pour 5 ans bato batiaka kebe bakata bango mitu awa na martyr sika onga noto kenda kotala ndembo moto akanisa tete soki ndeko Félix aloki amema démocratie la démocratie n'est pas l'anarchie que moto uta na politesse na ye na libota na ye balakisa ye malamu te loka bandeko mokebai aza na misesengano na ye lokola bandeko Henri Machi basesengana balakisa ye te lokola bandeko Charles na wesh aya na parlement po alobake mokonzi mboka asili
continue mon colo to na conscience mais ndeko Charles na wesh osana liboma na motuna te ofinga te yozi tata te na lobi na babato comme na bato na mafinga te la finité na lobi liboma na motuna ye pona nini la constitution qui a été taillée sur mesure rien que pour Joseph Kabila de mon côté atindaka ndeko Kabila atombo la constitution wana le 24 janvier après sa ndeko Félix. Cela veut dire quoi? Ndeko Félix kaka nenga na salelaki yango yo pe salela yango ndeko wana basali 12 ans ensemble que ces députés oyo atana komba Joseph Kabila kuna. Pourquoi? Puisque l'article 91 peut ça bamonzela te, l'article 77 était bamonzela te, que bango basa wana kaka rien que pour les mandataires na ba chose publique ya l'état. Pas qu'on touche na peau ya chef de l'état. Il est quoi na sali le kola bunga. Les lois yo bande pas perdre. Tant moi na boka Félix a salaki nomination na Sonance baloba kité pona nini. Tant a salaki nomination na o musoto. Tant le yeko koma na Shekami ba binisi moto. Pourquoi? Le Kabila na ba o yaye ba faire montrer qui na Congo que Shekami ne kufa. Va faire montrer qu'il y a un monde entier que Shekami ne couvre pas. Or, la Shekami produit 6 milliards de dollars américains par an. C'est qu'il faut 450 millions de dollars par mois. Tant que moi, Félix a accueilli Atali, a dit qu'il y a un tché wana. Pour nani, Ndeko Albert Yuma, il y a un signature, il y a un kambon wa Shekami, il y a un kindakati. Et le Kosali Bango Moukoulou, Balobi Bilobe la Tata, 10 tonnes à Iranium et Bungaki, et que comme on a en Iran. Yo koloba te tikanga ina loba rapport na mo eseli mondama ka bomona na tekaki Albert Yuma Kabila batu bateki na Iran pour Iran aya a détruire ba drone oyo États-Unis asati na ndako na ye oyebi ke ba résidence nyonso ni Kabila ba drone de surveillance c'est ça likolo Kadhafi achela kaba américain monoko na 1986 na likamu ya bande da uzu oyo bawelela kaje na bukuni wa dei na ise na pre wana biso tozana mbana mikema na ebi bisolo wana tata na ngai betela ngando na 1988 ba américain ba juillet na satellite na ndako na ebulungu et loko isali ba dekokanga ndeko Kabila moto ese katani azolu kisika nino ya kokanga minu bakende na ye awa na vandi na yo États-Unis sa autobimisa rapport na ye lelo ndeko Alexis Tambomamba ndeko Kalev ndeko ya silisi batu na mboko oyo talaki numéro 1 ane ndeko Kalev Mutombo sanction sepei na mona mboka Kabila lelo baokisha ko publier na tombo bandeko nango basali banda pasi bakotise linga yango nazana yango bandeko babanza tete ninge bamona ki tata mokonzi kolo atomboli masanga okumu akomela nde basangisi kite mwana mboka Joseph Kabila kende ki kopesa ye lisa ba ministre pour puisque 48 heures et c'est là qui ne lobi akotombola nkopo ya masanga ezali kamote ba imboka bakomi ko ya tuna mutuna oyo nteke ya nini ba ya nini te ezali kamote kasi barobaka mwana mboka Félix akenda kinga kati bongo watamu Kabila kende kinsele abi fandawa mokonzi mboka ndiyo lokolo tindela kinga yi ba sejo ki 5 kapuya bakulutu François Mambati Shimbi batol mayele ya mokoyo bayaki na shelem po yakima kinga kati ya akoma na shelem lokolo lobaki na ngai mikolomi bale soki leki économie ba secrétaire généraux pe oni atasa jour social na moni kosala ngai mwa kokoso ya mona yaki na pesa yo lista ba ministre o itikalaki mais problème ni ko kabiliza ni ba conseiller o basanzinga zinga na ba so pesa itolia malamu te oki ba américain ni ba lobi ba to nzamba kya ba mo makasi. Le col à sa sénateur en vie, c'est un rien qui est titre honorifique. À Kokaki, qui exercer les sous la fonction politique est T. Que au pays imboka na bangote boni boko jamboka na kiso boko kabana bapaita ka mendele likambango boni na américain. Yo ata ko gena ko pesa mobeko kuna tata boko mboka ngolo lenge bona tata tikana lo banayo. Nzambe aponaka Israël kwani aponaka Ethiopie aponaka Burkina Faso te pona nini. Nzambe asala ba makasi yo nini. Bamone batu bakokonza po bala tsake basa makasi ba 50 milliards de dollars américains ba bokili mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi balobi pour soutenir votre politique wana nyongo ba nyomote ba di ba lo habité ngai pe na kotika te lokolo pesi ngai moto amayele Félix Matungulu ngai pe na ba millions de milliards. Or mwana mboka Félix Antoine azalaki na besoin ya 86 milliards pour 5 ans, c'est qu'il faut 15 milliards de dollars pour aider ba ndenge na ko fonctionner mboka na ye na ngaki na yebisa bande kwa diaspora bobatela kimia ndeko Félix politique wazanango
nandi ko aza pene na ye ayebite azomema moto ko ndenge nini ko batela kinya kolelo azamona moka ayaki ya katolia ya katome ya katosepela na betela yo bisolo Maréchal Mobutu le 5 juillet 1988 akena alare na Zimbabwe non na Mozambique na Maputo bakomi bafandi adui ambassadeur na biso ya Zaïre à l'époque Papa Tokwaoulou akotisi ye na avion na président ya Mozambique à l'époque Samora Moïse Machel Moïse ye Mobutu ebi kenenge bazokende ko bakufana ba mon avion pe le 5 juillet 88 bakoyi na avion bango bali bakufi président ya Mozambique na ambassadeur na biso Papa Tokwaoulou bakufanda ngwana Afrique oyo biso tozomema lelo papa eza ya Afrique otie totiete bato batiaka tembe na losambo ya le 24 juin non le 23 yinga o batie losambo wana kaka po bapekisa mwana mboka bemba atia makolo te mais losambo wana yango leleke na Bujumbura président Nkurunziza ye wana pasangisi baoyo ya ye na martire na bango basai losambo ce n'est plus l'Afrique ya vaudou eza bisu ya Afrique ya primaku ya te o Mobutu asisaka bana le lieu comme Afrique le sambo mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi a tumu tukanaye akelo sambo na Philadelphia Sambeli oyo ndiko Martin Fayulu kimana na lusambo akaya Sambeli naye likamuni comme ka kotonga mama okeba iboka ba kolanda mutuna moko yelingai toyela kingai na yona matini oyo tata ya bino azali moto penza ba kubenga secrétaire général Augustin Kabuya na maloba na ye ayeko simba eloko moko epesi mo atungulu tumuna ba iboka akomata musu ba koko ba ko twa penza boyebi penza tina maloba na ye alobi asepeli malamu kotambola na ye na bato ya kabila pe ya kabila bato abomaka mboka pamba te na suka na ngo batikeli bino bokonzi ke kotambola na bato oyo ya Genève tata bato bakoloba likota di français bakoloba boye l'ami de mon ennemi est mon ennemi moto wana ya linde peloka bakesika ki ennemi ya peuple congolais bino boluli ye boluli bokwei na ye na mapela bokosala na ye makambo po botombola kita ekolo ozali penzara iliki ete bokolonga likambo oyo matondo mwana mboka nalingaki naloba na yo te mokonzi ya mboka oyo toza na ye moko kombo na ye Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo ndeko kulutu na Gabriel Moki ya Mandembo abengaka yo mwana vie ndeko Félix Antoine Tshisekedi c'est lui la réponse de Dieu au peuple congolais. C'est lui qui était le candidat du peuple congolais, pas le candidat commun de l'opposition. Ma Cambodécane à Genève, je ne peux pas encore rentrer là-dessus pour ne pas remuer le couteau dans la plaie. Mais les longs de Kofeli Matombolo, à l'objet de la RFI, je profite de demander pardon au chef de l'État et au peuple congolais. Pourquoi? Puisqu'il n'est pas complot à Genève. Antipas Moussa Niamisi, à l'objet Maman Eve Bazaïba n'a pas dit kaka kolobelo koyote. Le 27 juillet 2018, na 130 ans. À Télémissi mon amour à Félix Antoine Tshisekedi. Alors Moïse est parti. Moïse, c'est pas pétien. Je suis maintenant lève-toi. Côte sa biche sur la terre. Promise. Le long maman Bazaïba comment on finga. Ne pas pas musique tout. À l'état d'étanouique, Paul Bakel, je n'ai jamais vu un homme honnête comme Félix Antoine Tshisekedi. Yibisanga. Le long de Martin Fayulu, place où il habite la Katolo, le long a commis pour finir de Tshisekedi pour qu'il continue. Moi, je sais c'est pas le Baka. Lumisa. Si vous savez, on a changement. Lumisa. On a incarné changement, les animaux n'ont pas Fayulu. Ça va qu'il y ait tata. Nalobi na yo makambeleka na Genève ya la Bondoki. Yo landi documentaire oyo moningano ya Musala Peter Chani azosala. Ya makambo elekana kuna na Genève. Nzambe azwa lokumu lelo Félix afandi. Koyoka mona mboka lokola mbele mende koloba lobi non. Lelo mende azo comparer Félix Antoine Tshisekedi na Yesu Masia la mbele mende. Ako isika ya ko bonga ya kabengo. Te koluta sako mina pasi ya makolo. Koluta sako mina pasi. Toyebisaki afanda. Omoni elenge mukumani nenda peki yebi kofi kolutu makale kale. Akwai mukumani akwai siye. Wana makambo bio ndeko sala kulubina batu ete oya komeka komisa mende awa na sakuru mutako bimawa te bande kona ye moko ya epongala jese batetela banoko na ngai baboyi tata baboya yo na papa ya mena oya yo te so baboya yo bakomi koboya yo se kokoti tsamba pona kotalisa même yo Alexis Tambo Mwamba oya yebe sanche c'est quoi ye na tomba États-Unis sa mission bazo ko nyata ye
Yo éviter que vendredi délégation il y a tes pays, il y a ces pays, na américain, mais c'est Thomas Perero. Oh, on est coaché mon semaine pour quand la canne aéroport en Chili. À ce point vendredi, samedi ma Pologne, Tokotala. Tokotala. Ndekota mwa na sina yebisa ki yo lokuta. O ezamboka ya bakoko, o ezamboka na bishika ko bangi sabato. Na bangi sanani na sa Congolais. Babomaka aussi bakanisa ka bakolo bate biso totelini. Babomaka Thérèse Kapangala bakanisa ka bakolo bate biso totelini. Malula tanisa makila na mokoyo. Echo atangisa makila na mokoyo. Monseigneur Kataliko atangisa makila na mokoyo. Anabiki nengapeta atangisa makila na mokoyo. Isi do bakanza ndenge moko. Na mokoyo imbango. Bango nyoso batangisa kulutu na Floribert Chebeya Fidel Basana tile lonto na ye monana te Armand Matungulu batangisa makila Passer Lukusa batangisa makila Mosala Nzambe la Chebishop Kutino Fernando atia bongo ina ya nje kaka pona mokoyo okusakana mote ni kotambu mwamba yo sala déjà ofida n'importe comment Maréchal Mobutu ofida ne mtaboti ba déchet ina ba déchet yo ne ki batonyo sur la maile na mokoyo kaka bibonga nyoso lokumu kaka yo tata yo sokei ata suki wa nozotia yango yongo mais nazolaka yo te yo sokei yo muto finga bandeko yo bajournaliste ofinga bango baminable bato apasi yo bonga yo tswa eloko nini ozoluka na mboka bato yo muto telemela tata mokonzi ekolo kobima ndeko Frank Diongo na ndeko Dio Mindonga ozopesa bakongolais pasi omoni na Sénat malamu tozwa Satan le diable totiali tokosalela epe au nom de Jésus Satan kobongola motema mais yo te soki ezali ete mwana mboka bacha kwei liboso ya Alexis Amemona okolobani akosuka akosala diplomatie sénatoriale nini ate bana ya flavor ya kokata mote aokende wana lufundu nde moto nyonso ndeko Kabila bimisaka liboso alakanela keli mabe lelo ndeko Shadaka kenda wapi matondo mingi Pasteur Ili wana penza sikate tokomi penza mwa kokitangai na yo na lingi tosema awa topimbwe tokeini kile ya ndenge na ndenge sikawa tosema makambo etaliki etero kirasi tate ekolo Kongo alobiete mbala oyo ekolo kirasi oyo ya moke babengi ekolo primaire nalikotali français e ya penza ya ilofela ya ofele na bakirasi ya bamupe mais lolenge bakomiselaka bana na mbula oyo loleki eza lolenge bakosala lelo tokomi koya tuna likambo yango baekole conventionnelle bakotosa mokonzi ya mboka te to mpe mokonzi ya mboka asololi malamu te na bango bayimboka balingi bayeba batika bana na laike lekole ya leta to mpe basala boni natunaki monseigneur ya Mbongo nalobaki na ye tate episkopo yo oyebi mpasi ya mboka oyo te yo oyebi mpasi ya kolia te bando oyo yo ozalaka séminariste babanda kolekisa yo ti okomi na mbula oyo okomi pasi oyo bayimboka bamoni yo oyebi yango te yo babokolaka yo na mbula oyo okomi nango balekisaka yo nandaki naloba etelo ya mbongo ebele na mboka oyo nde eglise santu katolike ntango yo ozoloba mpo na mwana mboka tala biti balise motema mpiko balise kabambara bakolege boboto balise bosangana balise movenda misolo boni eza kuna wana yo tali yango te bato oyo bazotiela mwana mboka asimba te eza ndeko Kabila te eza bakongolais sikawa bosala po ndeko Kabila ayebi te moto azobatela ngai ndeko Félix Antoine Tshisekedi ayebi yango tata jwa lokola ndeko Kongola kenda Malaisie koluka misolo na ye moko bakangi ye na drogue kuna na mboka na bango lokumu eza makasi babifo bapandre ye badiembikisa ye mais mokonzi ya mboka yoki makambo wana adepêché conseiller na avion mobimba paki na lettre adui congolais na Malaisie alobi tshona ya kosakoloko na makambo tata ntango Kongola kei kokende koteka bangi na mboka ya bapaya baluki bakoma ye kokoma lolenge mpenza balobaka ngo mpe na lingala tata ekolo Kongo atelemi apesi maloba mpe Kongola ajongi eye koloba nini tata peuple congolais alungo etike akomi na tata oyo akolobelaka ye roulage azosala maseki na de bonhomme mokonzi ya mboka abimaki na taxi bagumbami na se ayebisi bagarde abibokeba bato bayeba teke bozokengela moto atala roulage azopota na ye na chauffeur na taxi akotoba mbongo azwa mosolo bakobeta na makofi na kati akotisa na mokonzi ya mboka abimisi loboko abiyaka
yaka yako chambongo tikaye yaka ulasha yamba mwatala butateko la bimisi ulasha shubana kinitwa salani adibo ine busalaka eloko yo biso toko lukana mboka oyo tata totia moto maboko Félix Antoine Tshisekedi totia ye maboko po azokola kisabiso ete makalisho ya sana yango akusunga moko ekokende liboso mais lelo komona kongola telemi akoluka eloko azoluka nalobi yo tunelanga ibande kwa bele ushi tunelanga ibande nani opepe danga shana musala ndiko shadali ya ibisi premier ministre alobi awo ko ne bonga oyibate na pepe de ba chômeur basebile bazalaka ne bongo pendant mbula 10 na mibale sobi mwa tuna ndiko shadali sala ka wapi na bakopo bapesa kale asala na compagnie ndiko shadali na ko yebisa yo moko yo yebi ba bolosi te basingi songi balekana na moko yo babara moto balekana moko yo batoyo babeta katolo basuka oyo za Israël ya mulimo moko babeta katolo te makilo yo tangisi Galates chapitre 6 à chacun sa peine verset 5 yo kofuta yango donwa tata yo kobota Mobutu ayebaka te ke Kongolo Mobutu akufa na 27 ans bato bayebaka te ke manda Mobutu akufa na 42 ans bato bayebaka te ke niwa ambassadeur itinérant et de plénipotentiaire niwa Mobutu akufa na 38 ans bato bayebaka te ke Konga le lieutenant mwana Mobutu akufa na 33 ans mabe oyo ozosala ekokitela yo oselenge oyebaka misolo yango te moto esalaka lokumu ya moto bomoi mobimba oyebatelaka moto eza kimia yo okokima wapi tozali awa loba moko oyo eza ya nzambe te ezala bato balukaka nzambe na moko maza na mboka bapaya azokolelela nzambe mpo na mboka nange eza na kimia lokola yo oti mosala bayitilisa mpo na baku atoluki ngai rosi akenda yo pokokenda matondo mingi pasteur Gili wana penza ya raki penda ukakate pasteur Gili aibi na kumani wala sikawa tena mitono na biso apesi mwa bwanya sikawa ngai na yo penda to siemi mwani no baya suka par rapport ya auto sali lokola mo eteni émission kuna bayimbo kabalandi yo mwani melona yo ya Korea mondele pamba te ko kipe ko benga na mwa Korea mondele liloba ya suka na ngai ko ebisa bandeko ba diaspora buso binga to moni bango te basa binemite na politique ennemi azalaka to ya lekio ya lekite le 24 na moi mama Denise na mama Olive bapesa na mbote te mais na pokwa na fete bapesa ni mbote pona kotalisa ete elongio ebimaka na miso na bato ya mbote ezalaka na mbuku okitsa mitema na bino ndeko Kabila azala makambo ya sala lelo naza na document bauti kutinda aux États-Unis asa publié aux États-Unis asa publié moto bola kaki ke tokobate na yo okobi kotika yake ndapi mbobebo akenda bolo ndeko journaliste ibato bayebi ndeko Kabila na mbula oyo tanga jwe bunga mais mondela zolandela ye na makambo asala banda 1996 na 1996 ndeko Kabila na 25 ans elenge tanga sala kama saka tinifini bayoka na ndeko Félix patakita tanga stopeko tanga sa utuni ngai tanga sala kama saka makobola alaka na ndeko Félix tango asali makambo ya BDK ya bandeko na biso ya Bundulia Kongo tango asali makambo ya babokilo na ngai kamona santo tango asali yango makambo ya bafausse commune tango asali yango asolaka na ndeko Félix batelanga on ne protège pas un criminel on ne protège pas moko yango moni ndeko Bemba ayebisaki ndeko Martin Fayulu makambo oyo ozoluka ngai na biso mamita basi batutanga na motuka na bika yo ata oyo wana na tuta yo te ata susi ati nanu kanga mate makambo ya yo ozoluka na mboka tika na kelekemena na mabela tata na kelola la pongi yo monite lelo mboka mwa dignité bandi kuchunga division de commenter fola kwa kama mabiso oyoki alobi azokende Kasai na propaganda tia makolo na Kasai te atia makolo na Katanga te malobi azokende koyebisa ba Kasayen makamba Félicité Désiré yo kanisho na nini azolinga kende kuna basimba ye babeta bandi kona biso bato abandu mutomba koyoka et même un soulèvement na moko ndeko Martin Fayulu ndeko Kike Mulumba tunaka yo oza ne koloni na bandundu tilelo ekolo yo bimei banate na mongo ya Burumba makila tato ya bokingai yo za ya wapi matato yo zoluka na moko biso toza 450 tribus na moko na Rwanda bani bale batuti na bautu babomana na Brazzaville basami satu babembe bangala na bakombo
ti lelo koyina na makasi ya kana mboka wana tribalisme oyo zo ya kolukela biso po tokotela baluba tokotela yo oyebana te awa bende kosamuel to asate ki fa venira usna yo ndo ko mufutela na residence la ndeko vundo na makampani tata kita pesa mwana tikala saola ye ko ba boko to tike ko madate bimaka na mboka oyo yo yibi ko ina na biso tokotsa na moko na kote sala batu bazotanga na te ko ndo kwa pita imana kulutu na ngai au tiko benga na mwana sikwa lobina na lelo ndeko mate folo amemako kuta na moko oyo kenye mtano aba pono ndarunga ndeko mate folo bandi ko yebisa batu 41% ajo yango wapi alomba komi na 50 ajo yango wapi kilo de loso sangi na tuna yo mutuna papa to aba kululete ndeko ta mama baka nzatike lokwa ya zola takasa kanda ni kibisote ane oyo to voter 18 millions de votants soki ndeko mate folo yemoka 14 millions zo point ndeko Félix na les 26 candidats ba sur 4 millions tatatika biso to kolina pasi na mboko. Je suis en train de construire mon leadership sur la pauvreté. Après une mission ndeko na tendaka na biwa mutu te bozelo mutu ba tenda nga ite na sopo ngisa lobi nanga na sponsor moko na sana yé mon Seigneur et mon intelligence. Donc tant que ça la makambo yo d'abord mboka nanga Congo ezaya solobani bonde la pona moka na yo polipamboli na yo ezo dépendre na mabele o nzamba pesi yo sinon que terre la terre de mes ancêtres tokote kaka yango terre yango moni Joseph azo bisa bande konaye mbula nyonso nzamba ko visiter kabino soki ndana kufia botombola mikuwa na ngabo sango na mabele tata na ngai pe batombola ka mikuwa na ye bajongi saka yango pona nini ayeba ke mutu apema kana kimia na mabele nzamba pesa ye naza mboka musu tata bandeko bana mboka bapa ba changer nationalité mais ba yebi ke to sa ba congolais lelo ceux qui moko échanger ba kojonga mbangu bandeko yo ba rwandais boye na moko to yebi nenge bokota ka a partir ya makambo mubutu ta batinda ka mayela ke loboto la nzota bia limana ndeki sika kando bino bokotela biso bulukaka bokota mona nzela muse pe kando ndeko kabila la kana moko yoki basambu ici na ndeko bosko tangana basuki sa classe na 3e primaire yena ndeko kabila ngana koboya no ndeko joye ba pese papia tang na mwana ya moke etelo mi bala ko tanga bongo te tata soko lia o isa Congo nzamba ebi moko na lisakoli na Biblia ngai Congo na zalika bonza te Afrique ici des ate menga Congo na zana kata lisakoli ya moko nzamba ebi moko yo tata bilibita penza ko kitamo lokole ya mondiale ba yimboka babenga yo kote wana lokole ya ite Jean-Marie a plus de 143, 89, 57, 70, 570. 89, 57, 70, 570. Moi Toli, moi Likebi, moi Lisungi, moi Kobaksiranga, moi Mayele, tout ça n'a pas senga pour bisonner toute sa génération montante. Oh, il y a Kanisa qui est à Tikali et mon corps. Nous avons 7000 dans le caméra qui va l'été, des bisons. Si l'on voit ça, il y a mon côté, tout singi. Tozana yepembeni oya komeka biso to komeko moni de bokiseli na chaki monsate na moto tozongi siye na nzela pasteur tricher tata asitatondi yo botondi penza na lolenge penza pesa ki biso mwangonga na yo ona ko penza ko solola ba yimo kabajwa mwa penza boyebi pa matena makon manituna penza batuna ki biso ngai na bino to komi na suka sika te sika na ko sema penza awa na pesi bino botondi na ba yino solanda ki biso bwe zalaki penza ute bandela sika awa penza to kiti na pesi mbote mama na ngai na mama Viki Beya mama na kata mboka Londres matondo mingi kwa pambo ya mingi na mosala kitoko ko sala na matulio ko pesa kabiso tango no so koloba na pesa pe mbote na moto ba ko benga PDG Nico business moto pinda tomboli sikate ngita ekolo na mboka ya Katanga to koloba boy bande ko boko sala trakaseri botika Lubumbashi Kasumbalesa botika tate ekolo ko ngwali makambote pasa yo kibino akotinda bato akanaki lulage ya bakate ke bakokangaye tika oya kosala boloko ekozala pasi na pesi pe yo merci mingi moto yalaki sima ya kamera na bakisa ndeko journaliste cousine ya mokonzi ya mboka ndeko Félix Antoine Tshisekedi aza na boloko sanza misala ya fandi na katanga kosala ka trafic ya ndeko mokonzi ya mboka ndi boloko taye kaka place azali bochela ngai na makala 90 jours soka sali bomo na makilo ya yemoko bongo yo okobika tika ngai pena pesa kulutu na ngai ndo ya mokonzi ya mboka kulutu na ngai Félix Emmanuel Mafakala
na Canada la pe na mama na Ottawa Marie-Jeanne Kuta na pesi yo mbote Marie-Jeanne yo yango wana ndeko nyonso oyo baolanda biso papa Edo les États-Unis nzamba pambola yo ndeko nanga mwasi Louis Kambi Afanga motema esalaki yo pasi bafiki mokonza mboka yebisa papa chez Afango eloko ezate mama Bena na Italie matondo na mosala nyonso ozosala mama Benda Bilonda nzamba pambola yo mama Marie-Jeanne Chimbalanga Madilu merci na suki wana na soutien na bino losambo na bino na nyonso bino bozosala ndeko nanga Iben Kalombo na Bisel nzamba pambola matondo mingi Pasteur Gili en tout cas to lobi boye to jonga na mwa lingi ya koloba pamba te sikate to ko kita O'Brien to pesi yo mbote na masala kitoko salaki yone moto zaki pena na sima ya kamera pona kosunga biso ayo le fils d'O'Brien penza matondo mingi pourquoi pas to pesa merci na Chic Mode pamba te ye penza sunga ki biso to jwa mo isika pona koloba lolenge to koloba matondo na yo penza tata na yete mbala ya sima soki nkolo ayete to komona pona ko pesa subwanya na bayiko kabako na biso merci ngai na bino to monani